ezali kosila te batata na bamama. Pourquoi pasi ezali kosila te? Tolobi ete libondeli ezali liaison directe entre mondimi na nzambe. Liaison moko vraiment direct. Donc ngai naza mondimi et akenda te. Et par après en comprenant ba ekoyebisa likambo nini bakokiselaki wana montage basaleli likambo ya mabe to bakanga ye yaka boye to sait. C'est ça la liaison spirituelle tata maman. Mais ceux qui ont la liaison spirituelle te na papa sunga okianga OK ibo belelia papa bo sunga na babondeli abo sala boy. C'est ça la liaison avec Dieu. Et nous pensons et qu'on a tant vision dans cette vision aux huiles likambo mutu ya invention création. Oka mutozo qui vision de ce mouvement qui a créé mutu kazo tambana par exemple a créé logo a créé l'invention. Et ba oyo ba kuso ba ndoto ba kubondela nzambe ko pesa ba munguya et mutu wana tanga ko zonguya tata mama soka ye ko sambelela yo ozana pasi osilo biko. Mais dans quel cœur? Salukia nzambi mukieleka enza ya mvima bangi twavuluka tusadila salukia nzambi mukieleka tusadila salukia nzambi mukieleka enza ya mvima bangi twavuluka uvukyane munzambi ya moyo kemu watwanzako ngatukonsobangwa kyanza yayi uvukyane munzambi ya moyo kemu watwanzako salukia nzambi mukeleka tusadila salukia nzambi mukeleka enza ya mvina bangi twavuluka tusadila salukia nzambi mukeleka tusadila salukia nzambi mukeleka enza ya mvina bangi twavuluka. Papa tokomaki lokola bawei kasi na bolingo na yo nzambe obeti moko na moko mbata soki lelo tolamuki totamboli ezali mpona makasi na biso te kasi ezali mpona bolingo mpe mawa na yo oyo ozalaka nango kati na biso bana na yo po ete tokokoma lisusu mokolo mwa lelo tosangana lisusu na oyo esika nzambe na biso tozongisili yo merci tosengi bolimbisi papa toza na biso ya kokoka te totondisami na makambo ebele tokosalaka kati na se na ntango oyo ekosepesaka yo nzambe te munoko oyo ezali kobelela yo papa ezali ya mosumuki yango wana papa topusani liboso na yo tofukami totie bilongi na se na ntina na masumu na biso epai na yo ndenge ekomami na mokanda na yo ete libondeli ya moto ya mosumuki eyokanaka te liboso na yo kasi papa toye kosenga bolimbisi mpe mawa na yo ezala kati na biso tosangani mabota na mabota touti bisika na bisika toye kosomba to koteka te toye komilakisa te kasi toye koluka yo nzambe ya bomoi pamba te komama na mokanda na yo ete mokolo ya sabata ezali mokolo na yo ya nzambe olobi tobulisa yango mokolo yeyenga tobulisa yango tokomisa yango mosantu papa simokimba okiangani ekomami na mokanda na yo ya Exode 20 ete mokolo yango
tokosala mosala moko te ata mopaya oyo aye kati na lopango na yo to basali na yo balendi kosala mosala te ezali mobeko papa ndenge totangaka ngo na Exode 20 na 1 tina 17 kuna papa simokimba okiangani tina nini biso toyelaka kati na oyo esika papa kotala masumu na biso te soko otali masumu na biso papa moko te akopusa na liboso na yo to moko te akofungula porte ekuke na yo po ete akota kati na oyo esika meme na ntango ya kala tobandaki komona banganga nzambe ndenge ekomami na Psaume 1 nzambe na biso na Psaume 15 kuna elobi ete yawe nani akokota na ema na yo papa soki totangi na Psaume 15 kuna banganga nzambe bazalaki meme soki bakoti kati na ekuke na yo esika sanctuaire na yo ezali esika nini na yo ya bosanto ezali soki bazalaki ya kobongama te papa bazalaki kokufa na kati kuna nzambe na biso papa simokimba okiangani toza ya kokoka te papa soki topusani tokoti kati na ekuke na yo oyo papa limbisaka masumu na biso papa kotalaka mabunga na biso te yango tosengi nzambe na biso tolingi tobanda kilti na biso salela biso ndenge bande kosalela bakoko na biso salela biso ndenge ozalaki kosalela batata na biso yokela biso mawa papa longola biso mabe longola biso eloko nyonso oyo epusaka biso mosika na yo po ete lobilobi tobenga mabana na yo pesa biso eloko na yo ya motuya oyo toyelaka kati na oyo esika longola biso kati na distraction longola biso kati na makambo ya pamba oyo kopesa biso litomba te kasi tika tozala concentré na malako na yo yango na papa eloko ya motuya oyo tolongwaka na bandako na biso toyelaka kati na oyo esika ya solo papa semaine mobimba babateri na biso ekomaki déchargé yango na toye lisusu korecharge yango papa spirituellement bongisela mawana na yo moko na moko aza kati na oyo esika tala mpe moteyi papa atelemi liboso azali kaka moto bongisela ye nzambe na biso latisa ye nguya na yo lisusu ya molimo mosantu kanisela ye na eforo asali papa pamba te ezali nzaka te ya kopusana to kotelema liboso na bato po ete aloba soki yolati ete papa akokoka eloko te kanisila bana nyonso bajunior na yo baza kati na yo esika oyo bamipesi na ntina na mosala na yo bachef ya mouvement bachoral bakoriste biso nyonso papa tomitiki na maboko na yo etonga mobimba ya bordeaux po papa toyi kokabango na maboko na yo tika loboko na yango ya papa etiama kati na biso tosengi présence na yo papa kati na salle oyo tosengi sécurité na yo papa kati na salle oyo tika lisu na yo ya molimo mosantu etala mwana na yo moko na moko esika avandi oyo nyonso toyaki na bapasi olongola biso yango pamba tozali nzambe na kombo ya tata mwana mpe tata molimo mosantu nde esika tofongola babiblia na biso oyo ete totanga na mokanda na psaume tokotanga na psaume 119 nde tozwi na verset 27 kino na verset 34 psaume 119 27 à 34. Fais-moi comprendre la voie de tes préceptes. Je méditerai sur tes merveilles. Mon âme s'effondre de chagrin. Relève-moi selon ta parole. Détourne-moi de la voie de mensonge. Fais-moi la grâce de ta loi. J'ai choisi la voie de vérité. Je me conforme à tes jugements. J'adhère à ton témoignage, Éternel. Ne me déçois pas. Je cours sur la voie de tes commandements, car tu as mis mon cœur au large. Enseigne-moi, l'Éternel, la voie de tes volontés. Je l'avais gardée en
Fais-moi comprendre et que je garde ta loi, que je l'observe de tout cœur. Tosilisi na Kongo ya tata, mwana pe tata muli musantu. Tulikina toa ni usia tante. Emanya biso misali nesengo, ajali nzambe abongi na nkembo, pena lokumu tosanjola ye. Bonzambe boye bokosila te, ajali nzambe lelo pe libela, basoto ya tokumisa ye, abongi na lokumu toyembela ye, ajali nzambe kimbangu yangali, abongi na lokumu tokumisa ye, ajali nzambe kimbangu yangali, abongi na lokumu tosanjola ye, ajali nzambe kimbangu yangali, abongi na lokumu. Bonzambe boye bokosila te, ajali nzambe lelo pe libela, basoto ya tokumisa ye, abongi na lokumu tokumisa ye, ajali nzambe kimbangu yangali, abongi na lokumu toyembela ye, ajali nzambe kimbangu yangali, abongi na lokumu tosanjola ye, ajali nzambe kimbangu yangali, abongi na lokumu. Bonzambe boye bokosila te, ajali nzambe lelo pe libela, basoto ya tokumisa ye, abongi na lokumu toyembela ye, ajali nzambe kimbangu yangali, abongi na lokumu tokumisa ye, ajali nzambe kimbangu yangali, abongi na lokumu tosanjola ye, ajali nzambe kimbangu yangali, abongi na lokumu. Sika na ndenge na ndenge toye mpona kokumisa nzambe na biso. Papa tango mpe biso tosangani ya papa bana no mingi bakanga esika ya pasi ndakisa ye moko ozali komona papa kuna na ese kuna na mboka na moko nzambe. Papa kimia ezali te kuna na ese. Papa tosengi bakotela biso kimia ndenge eza kosenga biso ntango nyonso kimia tia mpe kimia papa kuna na ese papa. Totiki mpe papa kuna mpe na Ukraine papa bana no kuna yo moko ozali komona mayema azali koleka kuna na makasi ya bato na mayele ya bato bazomeka basala mwa quelque chose mais kosimba te kasi yo nzambe papa yo tia loboko yo soko tia loboko papa kimi okota oyoka na kitoko ekokota kasi ya bato te papa yo leka liboso leka likola mayele na bango nyonso baza kosala ya mabe wana papa simokemba okianga bongisa mboka wana bayoka na basala kimia biso nyonso papa tozali bana na yo papa. Papa tokolakisa mokili te yo moko ozali komona ndenge mokili eza kotambola papa. Yo moko ntango nyonso ozoyebisa biso mutu te mutu andingisi yango ezali yo moko tata nzambe. Yango papa biso tosengi mawa na yo kati na biso papa. Tala moko ozali komona na mboka Kachon kuna bazambe ezali kozika na États-Unis papa. Kimia ezali te papa. Tia kimia papa. Kimia ya solo utaka pana lokaka nzambe. Yango biso tozokosenga kaka maono kati na biso. Papa tokosente bandeko na biso mingi bamataki na ngomba na mosantu. Bakende mpona kokumisa yo. Sunga bana na yo bazali kuna. Mingi bakomi kobima bima deja. Papa komisa banzela na bango. Komisa banzela bango mukuse. Tika mutamu nyonso munisata na papa. Yo bwaka ngo mukili pamba ezanga ntina kwa bazali te. Nzambe na nguya
biso makasi na biso likia na biso ezalaka pa na yo papa ni tokozongisa papa totiki mpe tonga na yo ya bodo na maboko na yo tala baponinga mpe lelo nasenga mpona batata yo moko ozali komona soki pasi oyo ezwa kati na mokili papa batata tala batata biso tosimbe baposa makasi kasi tobosani yo nzambe na biso yango ozomona pasi yango tosengi na mawa na papa simokimba mokiangani pesa biso batata mokili ma sagesse mpe intelligence soki toza na sagesse papa oya kobanga yo mais soki toza na sagesse te papa tokosala oyo ya mabe oyo nyonso koboya nzambe na biso natiki batata mokili na maboko na papa tala mpe mwana na bongusi mokolo lelo palesa biso biloko na molimo tosengi papa na mawa na yo telema na makolo na ye papa loba kati na ye papa enfin mpe koteya biso eteya ye moko mpe teya biso po mokolo moko ezalaka biso papa simokimba mokiangani papa tosengi mpe ndenge obatelaki biso na butu batela biso na moi kimia na banzoto na biso mpe milimo na biso tika ezala boye na kombo tata mwana mpe tata molimo santu tolombaka maso amen. Jacques, chapitre 4, tokotanga na verset 2 kino na verset 4. Totangi na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Jacques chapitre 4, verset 2 kino na verset 4. Vous convoitez et vous ne possédez pas. Alors vous tuez, vous êtes jaloux et vous ne pouvez obtenir. Alors vous bataillez et vous faites la guerre. Vous ne possédez pas ce que vous ne demandez pas. Vous demandez et vous ne recevez pas parce que vous demandez mal, afin de dispenser pour vos pensions adultères. Ne savez-vous pas que l'amitié pour le monde est inimité contre Dieu? Qui veut donc être ami du monde se rend ennemi de Dieu. Tosirisi na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Na kombo ya nzambe tata mwana pe tata molimo santo. Nzambe na biso papa kisolokeli. Nkolo Yesu papa adialunga na kiangani. Molimo santo papa adiangena kuntima. Bino basatu kati na papa simukimo kiangani. Nzambe mopokisi ya bilaka mobateli ya milimo pe banzoto na biso. Papa topesi lokumu pamba te bongameli na yo na moto mosusu te. Yo ozali nzambe kobanda uta ebandeli ya mokili kino na tango oyo ozali nzambe tata molio mosantu papa simukimo kiangani. Papa mokolo ya lelo yo yebaki yango ete biso bana na yo tokoya kopesa lokumu. Bikati na yo azara kozalaka te maemanso ebongisa maute bandeli ya mokili. Nde tosengi na yo tata molio mosantu papa simukimo kiangani ndenge mama lekaki na ebandeli na liboso abengaki bino basatu bozala na biso po ete likambo ya motuya biso toyekoza mokona lelo papa tobomba yango précieusement, tobomba yango lokola maki, tobomba yango lokola or nini toyekozwa nzambe na biso bilei ya molimo oyo ekobatelaka biso papa bilei ya mokili oyo
tokobimisaka yango kasi ya yo tata molio mosan papa simoki mokiangani yango nde kobikisa biso papa opesi biso makasi na mokolo ya lelo toye epai na yo papa tala mingi pe baponi na bango banzela songolo kasi biso toye epai na yo tata molio mosan kasi nzambe alobi teke biso nde tozali malamu tozali kaka bato na masumu ndenge oyo tokoyeka biso bana na yo papa na mabondeli ntango na ntango tokoleka awa nzambe yoka biso mawa kasi mokolo ya lelo epesameli biso po ete toya kolia bileno ya molimo papa simoki maokiangani yo lobi ete soki bozali kozwa te pamba te esengeli na bino ezali mabe soki mpe bozali kozwa te pamba te defo etamboleli na bino ezali mabe papa tozali bato na masumu kasi ntango tokolesaka milimo na biso papa moko na moko papa na mokili mobimba yo kopesaka mai oyo ya yo moto moko ta kolekaka liboso papa kotuta tolo ete atei na ye moko mpe alobeli ye moko tokolobela yo tata simoki maokiangani pamba te yo nde instaure kati na mokili mobimba bankengi balongi badiakre bapaster po ete bapesa yo maboko yango liloba na yo nzambe na biso ekozongaka kati na basali na yo papa lelo ezali mokolo na yo ngai natelemi liboso nzambe na ngai papa simoki maokiangani nakozwaka kobanga ntango ekokokaka pamba te nani nazali po ete nalobela kombo na yo papa simoki maokiangani naza moto na masumu nakoki te kasi nzambe na ngai yo ozali bolingo ndenge okolimbisaka biso papa ntango tokokotaka na Yerusalemi soki tosengi bolimbisi totubeli tomoni yo nzambe molio mosantu papa na kibo nzambe nayo kososolaka nde yango okotindaka biso ete ekende na mai ya nsima kende kosukola papa okosokolaka biso po ete olongola biso mabe nde yango biso bana na yo papa tokozwaka bilei ya mosantu mai papa obongisi kati na mokolo na lelo tika ete papa esunga biso esimba kondima na biso elendisa kondima na biso po ete mai tokozwa papa tobomba totala misala tosalela po ete na ntango na suka tozwa lobiko tosengi présence na bino bamvoila papa kisolokeli papa dia longana papa dia ngende bozala na biso ndenge tobandi programme kino tokosukisa boopesa biso makasi na kombo ya tata mwana pe tata molio mosantu tokosengelaka maso amen mulaki lingomba babengi yango l'église de Philippe parce que apôtre Paul tango akangamaki mbala ya liboso na Rome nde avandaki atindaki mukanda lettre ndenge toza kobenga épître lettre wana atindaki epai ya bandimi ya lingomba oyo ye afungolaki na Philippe atindelaki bango lettre. Pourquoi atindelaki bango lettre wana? C'est parce que kati na bango bolembu babane kondima lisusu te makambo bango bazali kosenga epai na tata nzambe za koya te mais apôtre Paul nde apesaki bango malendisi oyo ndenge ngai na yo tuuti kotanga. Mais na malendisi wana batata na bamama yango likambo tuuti kotanga alobaki na bango malgré boza komona pasi malgré baza kotungisa bino nga naza musika na bino naza na Rome mais lettre na komeli bino botanga yango malamu bosambela mingi bokangama mingi na mabondeli nzambe akotika bino te batata na bamama pona koloba ete la prière ezali liaison entre mondimi na nzambe. Prière ezali liaison entre mondimi na nzambe. La prière est sacrée, la prière bénit, la prière sauve, la prière guérit. Et tant l'apôtre Paul batata na bamama ayebisaki bango ndenge wana bango pe balembaki te bamuzwaki malambo ko malembisi wana ekomaki makasi na bango batelemaki vraiment na likambo wana yango babatelaki yango batata na bamama. Mais lelo qui les a la passe, posons-nous des questions. Le monde est en difficulté. Tous à kobondela, tous à kosenga. Parce qu'apôtre Paul a yebisi bandimete bo bondela mingi na sima ya kobondela nzamba kotika binote. Mais est-ce que ngai na yo peto tuna motuna lelo tous à kobondela te? Ma bondela ezali te, mais pourquoi pas ezali kosila te? Pourquoi pas si ezali kosila te batata na ba mama? Pourquoi pas si ezali kosila te? Tolobi ete libondeli ezali liaison directe entre mondimi na nzambe. Liaison moko vraiment directe. Donc ngai naza mondimi, tata mama oza mondimi, tango ozali kobondela il faut za liaison na papa simoki monkiangani. Les preuves na yango to komona ete même papa mfuma long papa dengena kuntima
azali koloba ete bino bana na ngai esengeli bozalaka prêt ntango nyonso parce que nakoki kobenga yo esika nyonso ngai nazali esengeli oya mais tata mama pose-nous des questions papa diangenda boza na kisasa to aza na braza mais bato oyo aza kolobela baza na kisasa akobenga bango bakokende ndenge nini akobenga bango na telefone non spirituellement na mabondeli liaison spirituelle kozala na liaison na nzambe na yo papa alobi na koko bino mpe sika boza kobenga ngai nga mpe na koya et tomona bapreuve mingi wana batata na bamama kati na lingomba et ce qui est même des preuves tokomona ete bandeko na biso bazali na lutendele na mabondeli bango y avait des moments papa diangenda soki akokende koloba akokende koteya na paroisse nini bazoyoka maloba papa azali koloba mais bango baza na lutendele et baza koyeba même bilamba couleur bilamba papa mfumu olongo alati baza na lutendele. C'est ça qu'on appelle la liaison spirituelle entre Dieu et ses élus et ses enfants. Kozala na liaison na nzambe. Est-ce que tata maman ngai na yo lelo na mabondeli nous sommes nous sûrs que nous sommes vraiment en liaison avec papa Simogima Okiangani? Est-ce que tu es sûr que tu es en liaison avec papa Simogima Okiangani? Oui. Tu koloba toujours oui. Tu koloba toujours oui. Mais pourquoi pas si ezali kosila te? Pourquoi pas si ezali kosila te? Tango toza kobondela batata na bamama kobondela na biso ezozala tango na tango bapriere bangonga ya tango nyonso, mais pourquoi pas si ezali kosila te? Na mokanda mosu totanga balobi na biso ete ou parce que tozali kobondela malamu te ou kati na mabondeli na biso tozakisa kosanisa yango na bomoi mosusu. La prière est sacrée. Tata mama soki toza na liaison na papa Simogima Okiangani tokozala na ya liaison, et pas liaison ya kibonzoto mais liaison ya kimolimo. Il y a un papa azakana poto awa papa wana aza même pas mondimi yango biso moko lelo tokoma koloba ete papa soki balibata libanda basengi papa tala ndenge osala mais biso toza na kati papa wana aza mondimi te, mais papa wana ikroa papa Simogima Okiangani. Et papa Simogima Okiangani abenga ye na téléphone te na mabondeli avant de sentir papa Simogima Okiangani aza kobenga ye papa lobine naza na posa na nkamba rendons-nous compte tata mama de poto kino na nkamba papa lobine naza na posa na yo na nkamba naza na mission naza na musalo ngana kopesa yo esengelo yo na nkamba mais téléphone te babenga na kina papa na téléphone te na mabondeli na prière sincère ne to koloba biso moko awa. La prière sincère était en contact avec ton Dieu. Ndeko wana tanga yo ke benga melo ya papa papa zanzambe papa ko tele melo liboso même na poto ayochoko yaka nazana posa na nkamba. Mais ndeko wana duta kité alobi ete azali pe na mbongo te a se poser ma question te a ke de gauche à droite te, mais en même temps nzamba sala makamne nga salelaka ayoka téléphone mama moko babane kozala na mingi azalaki ma papa oza akasiyaka mbongo wana na lakaka oyo na tamu yaka na pesa yango akenda zo plus de 1500 euros akomprena somba biake na nkamba santi mbangi sa eloko akomi na libaya même pas na premier poste mais na libaya baboko koti parce que azalaki mbangi tabitala nazo seka bino ngai papa Simogima Okiangani ngabenga bolexanga na kota baboya abiso pe boboyi na kufa avanda wana, mais la liaison avec son Dieu. Papa azalaki na temple azalaki na bapaya en même temps papa tinda même papa katembo ba muta ba bakenda kozwa tata wana no kimbangisa na libaya ba comprendre te ba jipe bimi ba ke papa katembo mati ba muta ba mati ba keti na libaya ba komba kuti avandi na papa moko papa ye ba zo ba na ba pied gauche ba tika ba comprendre te abina yebisa kibino. C'est ça la liaison na nzambe na yo tata mama. Est-ce que ngana yo na tango tozana liaison na papa Simogima Okiangani? Tozana liaison na tata Simogima Okiangani. Ndenga na boyoka tango musu des fois kat na lingomba ba toza ko lobete no. Papa Simogima Mbangu wi ngasi na ndima na ngai ngana komona na mosala na ngabodi ngana komona na ngai te. Tata mama c'est faux. Tu devais être en liaison avec ton Dieu papa Simogima Okiangani. Azan nzambe na yo tata na yo c'est qu'il faut bozala moko. Ceux qui posent mon côté, c'est que posons-nous des questions, il y a quelque chose qui clenche. Et l'autre mot que ça kanga, par la prière,
par la prière avec la sincérité tokozala na liaison ya kitoko na tata molio mosani papa simongo okiangani ndenge moko ndeko mosusu na kisasa ndeko wana azapikaka mutapoto ndeko wana aza na kisasa auti mpe nkamba azongi na kisasa mpo nsima azonga poto mais toyebi lelo kisasa ekoma na bamontage ndenge topesaka na mabondeli ya bamontage ekoma mais ndeko wana nzoka nde ezalaki préparation ya montage moko boye avant ene na ndako babengi yake na esika moko boye yaka tokutana nini tout ça mais autaki nkamba aye po azonga sikoyo poto mais ndeko wana tata mama comprena te abe aza komona papa simongo okiangani azotya ye boye et akenda te et par après acomprena baye koyebisa ye likambo nini babongiselaki wana montage basaleli likambo ya mabe to bakanga ye yaka boye tosali boye. C'est ça la liaison spirituelle tata mama. Mais ceux qui ont la liaison spirituelle te na papa simongo okiangani ok ipo beleli aba papa bosunga na babondeli abo sala boye. C'est ça la liaison avec ton Dieu. Mondimi tata mama esengeli tozala na liaison na nzambe na biso papa simongo okiangani. Ceux qui ont la liaison mon côté, bah tata na ba maman c'est que sengeli ngana yo to mituna. To se poser ba question parce que nzambe a limite tozala ensemble na ye na mabondeli. Kasi nini ezali ko sala biso bongo distraction to ko yoka na mabondeli biso moko awa. Biso bandimi toza distrait. Biso bandimi toza distrait. Toza na distraction mingi na tango oyo. Tozo sangisa makambo mokili na makambo nzambe totanga na mukana na Jacques otie kotanga na verset 2 Jacques 4 verset 2 kino na 4 nzamba lobeti boko sangisa ngai na mokili te. Vous ne pouvez pas être distrait, la distraction mais biso toza distrait tozo sangisa simo kimba mokiangani na makambo mokili makambo ya mokili yango biso tozo landa mais entre temps tata mama obengami mondimi mais makambo ya mokili nde ya mokaka yolani après olobi ete non nga naza mwana papa simongo okiangani tata mama tozala na contact na nzambe na biso na mabondeli tozala na contact ya solo na papa simongo okiangani na mabondeli soki tozala na contact na papa te bandeko na ngai wana esengeli tomituna biso moko ba question. La prière est sacrée, la prière est juste. Prière ezali kambo ya kitoko oyo ebikisaka biso oyo etaka biso liaison na nzambe na biso. Donne-nous des exemples. Omona tata na mama bazana bana na ndako. Oui, bazuma nkokoso. Mais pendant ces nkokoso, l'un d'eux n'arrive pas ya kobima kimbangiste. Parce que être kimbangiste, c'est ce qui veut dire kobomba mabete, kovanda na mabete. Mais bombi kaka likambwana, botola la pika kandingwana. Et pendant le bon de la minuit, tata mamoka mama to tata kalamuki akikobondela. C'est faux. Tu n'es pas en contact avec ton Dieu. C'est faux et faux. Nzamba sangisaka libondeli na salité te. Na bosoto te patata na ba maman. Et quand nous prions, examinons-nous. Tout ça avec examen quand nous bitema na biso. Est-ce que na kokuma bosambelaka? Moi je perds de la prière des fois. Na banga ba libondeli. Biso bandimi à 22h de coquille, à 18h de petit, era ma bondeli. Mais tu pries en quel état? Na état ni yoza bosambela. Na mutema ya mbino. Et ta prière tourne là, même si on peut s'en zambé kanda. Yango to lobito tourne zambé na distraction, biso na tango. Et nous n'arrivons même pas à utiliser les kambo oyo, nzamba za ko lobana biso, et tango za ko bondela, zala na mutema ya petwa. Soki les kambo za sukula longola ya monana avo bondela. Komanga itata, ngape tata na oui, afanda ka ndema na ngeza wana. Et puis na mabonde biko kata musu, neto yoka ba musu na fundi yo pe banzambe. Tata mama c'est faux. Mabonde liwa neza ya pito eza kotelengana. C'est pas des prières, c'est des blagues. La prière vraie, neto tukotanga na Biblia est sincère. Et la sincérité muto asukuli mutema na ye po ete abondela. Ya moto le distraction za mingi. Batata na ba mama kati na lingomba ya papa simongo okiangani. Distraction et l'équibiso mingi. Totondisa mi vraiment mingi na distraction. Même si total to kumko kanisete être kimbangiste ça suffit. Ça suffit pas. Koza la kimbangiste. Anga na za papa catéchiste.
tala nenga lati pembe pembe ngai papa catéchiste. Ça ne suffit pas batata na ba maman. C'est ma sincérité en priant, ma sincérité ya kozala na libota ya nkolo ya tata molio mosantu ya mone mteke pesa ngai esengo. Ah nga naza boye, ah nga naza pasteur, ah nga naza boye. Cela ne suffit pas papa et maman. Mais bondima na biso na bosolo, na kosala na bosolo ya mwana nde batata na ba mama ekoki. Les preuves ne toyoki papa Mbenza. Oui, auto kata bakali kolobela biso mo mukie na tina bandeko na bisa koreki awa. Likamba Joël chapitre 2 verset 28 ndenge to linga botanga mukanda na mingi. Papa Mbenza lui boza ko comprendre te en priant na babonde li ba bonde la kana bosolo na tangu wana bamonde bakoso ba vision bakoso ba rêve bakoso ba ndoto. Et ça ne sera que nous pensons et que la tango zui vision dans cette vision aux huiles likambo mutu ya invention. Création. Au comme tu as qui vision tata mouvement qui a créé mon tout cas par exemple, a créé logo boy, a créé boy, l'invention. Et bah oyo ba kuzo ba ndoto ba ko bondela nzambe ko pesa ba nguya et mutu na tango ko nguya tata maman soka yeko sambelela yo ozana pasi ozilo biko. Mais dans quel cœur? Na mutema nini? Na biso ba nimi ya ndenge nini wa mkona lelo. Tata maman tozana distraction mingi. Tozana distraction mingi pa tata na ba mama. Ngana zoka ko banga surtout papa si mo kianga ni nga zomba mikolo nyos na zoka ko banga et je me pose, je m'examine, na za ko mituna toujours ba question. Na sala ndenge ni nufisa sala tuna longa. Faut pas na sala likambo boye, il faut na tambula kaka boye. Et je me parle des fois na zo tambula na sala musala, je parle à moi-même. Bandimi batata na ba mama esengeli to banga esengeli to zala na sincérité. La prière est sacrée. La prière parce que ce que vous allez lier na papa ce que vous manquez ngani, ta vie doit changer. Ta vie faut zala lokola ya ye. Vie na yo faut zala lokola ya banana. Lokola tema ya banana nzambe. Motuna to kenena ya moto mituna ya ngwana batata na ba mama. Est-ce que tozana liaison na papa ce que manquez ngani? Et ce que vous avez liaison na papa Simon qui a c'est que vous avez liaison na nani. Pour ça la liaison na nani, c'est que tant molili na yeza lia papa Simon qui a été. Topé sa mabonde lia sincérité. To sambela na bo solo pour passer le mwana mukili, pour mabota na biso zo kimia, pour bomoyi na biso za kitoko, pour na laiso to lamuka, pour na bilaka tata Simon qui a été to sepela. Wana to kopengama ya solo bana nzambe. Mwanda mtata simungu okema na bongisi biso na mkona lelo ya mwana tosilisi na kombo ya tata mwana pe tata molio mosantu. Amen. Totele matobonde. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles la puissance, la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. La couronne et la victoire est à ses pieds. Rapprochons-nous des dieux pour les supplier. La prière vient toujours à bout de tout. Satan n'est pas toujours le triomphateur. La prière vient toujours à bout de tout. Satan n'est pas toujours le triomphateur. Marchons après Jésus, Seigneur et Sauveur. Élevons-nous contre la corruption du monde. La prière vient toujours à bout de tout. Satan
Thank you.